Pambate, beaucoup de monde a poilé. Et Tikali Mouké, surtout vous autres les jeunes. Vous autres les jeunes. Que ce soit une jeune fille, que ce soit un jeune garçon. Maman Batata. Bino vous allez na kilo moko kusekanate. Pambate yango lubami na katana mukana mabomoyi. Mbote na bandeko banso. Ezali ya bino ndeko bantsonga. Moi vidéo pour na ko annoncer kaka tozali na conférence ya ndeko na biso ndeko za na France na ndeko wana ya komi buku. Alors na kopesa bino moi temps to tuni moi mituna ye moko se introduire pour na liko sala bino introduction te mbote ndeko na biso soki okoko kopesa biso kombo na yo pe moi introduction mukie se makambo salaka na domaine nous allons na yango. Mbote mingi papa Wantsonga Bikazaya Jado mutuna na yezali maramu kombo na ngai ezali papa Kiasungwa Martins nazali bongo nde kimbangologue moto oyo akosalaka ba recherche na histoire du Kimbangisme na suki wana te na kosalaka pe ba recherche combinée na domaine oyo ezali ya égyptologie parce que bakoko na biso bango nde bazali ba oyo bakendaka na Égypte. Donc koyeba ndenge nini bazalaka kuna bakomaka ndenge nini mayenini bango basala kuna. Et en plus de ça na kosalaka pe recherche na domaine ya l'histoire Congo et l'histoire en général. Donc na mukuse voilà mais na kosalaka nazalinde chercheur indépendant. Mbote papa Kiansungwa to yana ndi kombo na to yeki makamni so sal olobi salaka na mutuna msho ezali boy. Papa, okoko ebisa biso de kanisini ile roni etindaki okokoma book o komi ile roni inspiration ni sala ki oke okoma book soki okoko yanyola biso na mokuse na landi na bokebi papa Jado likanisi ya buku ezalaki ndenge nini na ebandeli penza posa na ngezaki kokoma buku ti nazali mwana jiteki na kosala kama samo c'est-à-dire théâtre na groupe théâtral kimbangiste. À l'époque, mwana muke nazoko kola na mboka oyo eza Angola ndenge bandele baiko kabula biso. Kuna nde le tozoko sala théâtre to masano na groupe théâtral na bandi komona ba incohérence. C'est-à-dire mai o biso tozali ko sala comme masano, pe mai o nazako tanga na Bible, pe mai o nazoko tanga na école. Nazi comprendre que quelque chose ne va pas. Une incohérence ezali kuna makasi, mbala mususu tolobi lipe ezali kwanga, mbala mususu tolobi kwanga ezali nyoka, et donc ememaki ngai na komeka koluka koyeba sikisiki ya likambo. Pamba te papa diangenda kunti malobi na biso bakimbangiste ba jeune bosalaka recherche. Et si kawana nde na bi que non, il faut nasala ba recherche na meka kokoma et bandele ezalaki na koma pièce de théâtre sur les origines mbotama tata Adam wuti wapi ko mama Eva wuti wapi souci na ngeza laki wana parce que na mané komona incohérence makasi sikoyo le na bandi ko sala ba recherche et meminga ipé na babisika oyo na yebaki te kokoma na niveau égyptologie na histoire universelle histoire Congo et voilà ndenge pe na monaki ke makambo ngo komaki minene pe e mataki ngomba esengaki kokoma ngo na mikomi. Histoire oyo ezalaki au départ pièce de théâtre na komi yango na buku et na komi yango na 3 tomes oyo ezoko bima ezali premier tome deuxième tome ezali troisième tome pe ezali pamba te ezali tellement molai tellement monene foko kende nango étape par étape muke pona baye o bakolanda bameka ko comprendre pe bazala saturé te d'un coup na ba information ya siki parce que toyoka makambo ezali un peu inédit et yo le bangaka mingi te ezali pe ya kobombama yango wana idée pesamaki na kokomango na buku matondo mingi na kanisi tolandi papa Antonio ndenga lobi eloko etindaki ye inspiration nini etindaki akokoma buku en tout cas ndenga lobi video ezali mokuse ndeko lobi ya kosala conférence. Alors tu invité bato nyonso bakozala dispo surtout na ngambo ya France, Belgique, Angleterre, bato bazali na Europe beaucoup koma bosala en tout cas makasi to ko komona na kuna ekosunga penza
boyebi pamba te banoko mindele balobi mpona kobombela moto moyindo histoire tia yango na makomi biso bato mwindo tolinga kotanga te alors ndeko pe akomi buku mingi balobaka o bakimbangise bakomaka te bakimbangise balobaka te kasi bakimbangise babanda koloba depuis kala mais biso moko nde tolukaka te na yango toye ebele na conférence ya ndeko pe toyekola maye ya sika ndeko Antonio okoyiko na mwa moke okoyiko expliquer biso bakonteni nini ezali na kati ya buku bato oyo bakoya conférence no oyo bakozala intéressé mpona kosomba buku wana biloko nini baexpere kokuta na kati ndaki soko kopesa so mwa baexemple eloko nini buku ezali kolobela matondo mingi papa wa Ntsonga Dikazaya nalandi mutuna no malamu buku yango oyo ndenge bozokomona buku oyo tokolobela yango oyo eza na titre Science et religion qui a raison tome nango oyo 1 ezokotuna que dit la science et que disent les textes sacrés pour na programme na biso mokolo wana tokosala boye mokili na biso oyo toza kozala soki totali yango sur le point de vue boye na mokili na biso tokomituna touti mpenza wapi mokili na biso ebandi ndenge nini. Sur le point de vue scientifique, leur Bible a lobby au commencement. Commencement et sur le point de vue scientifique, mais aussi sur le point de vue religieux. On a mis, Pambate na 21, Papa Simon Kibanga lobby, les rois divins à Koya n'a trois pouvoirs. Pouvoir scientifique, Kimazaya, pouvoir spirituel, Kinzambi, et pouvoir politique, Kimayala. Natom Oya Liboso, Tokolobela mingi, pouvoir scientifique et pouvoir spirituel. Nde Natom 2, pour introduire le pouvoir politique. Kasi, Mutuna Nabiso, Ezali, Mukili Nabiso, Pende Bandi Nengeni. Après, tu as Mutuna, Biso Baku. Touti penza wapi est-ce que nzambe mutakela ki biso to na biso création ya nature ndenge science azo koloba na biso ke touti na makapo et puis to évoluer to komi lelo batu lokola tozali. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire que biso batu toza banyama ya liboso. Et donc ce qui est bongo jardin d'Éden penza la kande wapi. Donc on a sur le point de vue scientifique et sur le point de vue spirituel ou religieux. Et si quand il y a une Bible, surtout tant qu'il y a un malade, on peut dire sa biso et si quand jardin de Benzani. Et puis science n'a biso pe de la zone pour le biso nini, il y a les localités, il y a jardin d'Éden. Nasimande, donc on Sabino, une approche nouvelle où les scientifico-religieux, ils ont sanctionné ce nibalé pour que sa biso et semble-t-il la véritable réponse à Mutuna Wana. Nasimana yango toko kende ko bituna mokili na biso est-ce que biso batu tozalaka ka biso moko to biloko mususu pe ezalaka to yebi ke Bible azolo bila biso ba ange ba être déchu science azolo bila biso ba extraterrestre toko mekana ko comprendre beza likambo ngo na sukande toko mona ke mokili na biso ezana ndenge ezalaka te mayenyo su balakisa biso mayenyo su baloba na biso ezana ndenge baloba na biso te ke biloko inso ya mokili ezana yango ya kobeba tokotala ngo sur le point de vue scientifique et sur le point de vue religieux et spirituel na yango tokomituna origine ya makambo penza eza wapi na sika wana nde tokosala conclusion mpona komituna science et religion qui a raison. Donc, mutuna ya makasi nde o eza komema biso eza esika wana. Nakanisi toyoki science et religion qui a raison. Nakanisi nakati kuna tokoya koyekola ba effet scientifique ebele pe makamusu etali religion. Peut-être tokoya koyeba vraiment jardin d'Éden zalaka wapi. Histoire na biso batu bayindo euta wapi po biso to bwa kisaka ba histoire na biso donc na mkusu to okemula ete to sengi boye belé conférence ane ozala kitoko j'espère ngambo na osala pe fort na kati ngambo bona ko ozala présent ndenge nzamba ko bongisa donc to
espérer beaucoup belé ndeko ko pesa biso na suka adresse pe place donc esigani kozala pe to suki sina biso bongo matondo mingi papa Wantsonga Likaza ya Jado na mutuna na Yohana conférence ekosalamande na mokolo ya 14 juillet ezali un mercredi jour férié en France parce que ezalaka le jour de la prise de Bastille sur le point de vue historique na yango pambate ba samedi ba mariage ezolandana tolobaki tozwa jour férié pour nous permettre biso tosala likambo wana. Donc conférence présentation ekosalama à partir il y a 13h précise au bandi et puis ekosalama na esika tobengi espace la Briche où ils allaient situé dans 73 rue de la Briche, code postal Namozali 93 200 dans la ville de Saint-Denis. Voilà, Ningi Papa Jado Lobi, effectivement, Tokoyeba, Mama Solomingi, des soleils à Montoumoui, de Penza, Masiki Siki, et Zalindengenini, puis ma bombe ami est belle, Tokoyeba Kate, Maï Oyo na ba université, Batang Sakabisote, Maï Oyo na ba école, Bako Bombe la Kabiso, Tokobimisango na Poissa. Monde les Kambo, Tozamanda. Nakanisi toyoki maso ndeko alobi donc tokende so molaite topesi bino ka rendez-vous tokutana biso nyonso na conférence pour noter kola sika boya pe na mituna soki mituna ezali en tout cas bo hésiter te boya na mituna toko ba réponse ekozala o ndeko kopesa j'espère que tokomona na biso nyobanso kuna merci. Essayez vous-même au lieu de faire n'importe quoi, essayez de vous-même pour que vous puissiez améliorer plus tard. Mais préparez d'abord cet avenir. Si vous ne le préparez pas, ce serait une honte pour nous. Mes chers amis jeunes, je m'excuse beaucoup. Bolimi Sangé va jeune. Kimbangi Soye.